Akoteli oyo na chambre, oyo akangi oyo, oyo akangi oyo, oyo akangi oyo. Ozotala bango, mbongo ya na biso, mbongo ya na bino na nini na poto awa na Kinshasa kuna kuta ezalaki omona mbongo yango ezalaka so mbongo yango kombe nga kuna balaka nanga kuna te. Bambongo batikelaka bato kuna, omona kaka aza nene eloko te, mais akenda kokomba wenze, mais atikelaka mbongo kolia wana. Mwa mbongo wana esombi mapa na miliki ya bambwa, emeli, bomeli, allez chasse, bokosomba soki mpe piodie, soki mpe nini. Sikoyo tokoma koyikama no to respecte basi ya bandeko na biso quand même. Tomoni ya Nanu kuna, toyoki mpasi. Nanu asali ndeko na biso, mpe tozali awa, tosala mpe basi ya bandeko na biso, toza awa te. Yaya, il faut bete kaka bord moko ndenge ezala. Ya na obota libanda, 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 yo obombaka bana ya na obota ya bamakambo, obombaka bombaka bango, mozobosanaka yo mpo oza mwasi. Ndako nde ekoma salle d'attente, okutanisaka yaya no na basi. Ntango yaya nga akobela, azwi kosukosu, azwi tiber, azwi sida, okomi yaya mpenza ndenge azalaki. Yaya otiki biso, yaya atiki biso mpona nini? Yo nde moto okenda kozwelaka zwelaka ye basi. Mwasi na mwasi aza na état d'âme na ye. Ndenge tozalaka boye, motu na moto aza na kilo ya nzoto na ye. Ntango bozosangisa nzoto, so ngai na ye na kindoki, tokaboli oyo oye nango, opesi nga. Soki ntango yaya na yo aza kolala, virus wana pene eboma kaka bato. Mpo ngai nalembi, bozaka babizu ba. Ah, ah, Tolo na TV. Oh, bien-aimé. www Tolo na TV. Ne manquez pas, tu ne seras pas dessus. Bien-aimé, Tolo na TV, ya biso moko. Tolo na TV, ya yo na ngai. Bless. Le grand Idouane x3, l'ingénieur Serge Kabangu. Nalobi na yo, ndeko, abonnez-vous sur Tonanase TV. Ngai nayebaki Bakongo baa bato batiaka motu na se, nzoka nde Bakongo boa bato mabe. Koma bokonyokola mwana mobali ntina suka moto lokola, lokola Dadi avandi nano ti azalaki na bahôpital, baregard na banda kotala na bafoto, ozomona baregard moko azoba a ngai ye nazokende, nakoyebisa nani, akolobela nani? Ntango Dadi asalaka théâtre, totali na théâtre, bandeko ne batikala koleka te, voire même yaya mbandaka wana atikala koleka na théâtre te. Ye Nanu wana lokolo kilo zozo atikala koleka na théâtre te. Bango nyonso bamonisi mwana mwasi wana mpasi, batikala koleka na théâtre te. Popol Lema eza Dadi nde motu toyebi ye, bango bayebani na nsima Dadi, mais baza bafamille moko ya bolole. Fatula na bima aloba mabe te, me naza ya kosilika makasi. Koma boko néglige motu, koma bokopesa ebemba motu respect te. Star monene lokola Dadi, star monene lokola Dadi, ata avandi na bar, baclotira te. Il faut moto aleka bisengwe, ake ya kopola na se ya mabele. Dadi ake ya kopola, et puis Dadi ake, bambome ye te. Dadi babongiseli ata kola chemise te, batalaka ke ye yo moto akei. Me bandeko na théâtre banyokwami mpo ndeko na bango kaka babongisi lolenge azalaki wana. Mpo na nini bandeko bazwi mbongo, babombi mbongo, baketia mbongo na banke? Bango bayebi mbongo na banke, baluki kozala na relevé bancaire, baluki kozala na bacarte, batiango na kati ya sac, bakotindela bango balettre relevé bancaire place nini, na adresse nini, eloko nini balingi baprofite na nsima. Jeune garçon oyo abimisi bino, toyeba ata bino pourquoi. Famille ya basenzi ya soni boye, Famille oyo nyonso basali makambo moko, baza te. Motu moko akobetela bino ngonga aza te. Yo mwana mwasi oyo, soki Nanu, soki Nanu, soki mpe Nanu, Nanu na age na yo, yo okoki kotelemela bana mibali? Yo nde moto osimbi code ya famille. Koboma bobomi Dadi esimbi te. Omoni mbulu ebetaki na liwa Dadi na butu yango nde moto ekokomba bino. Bokokende lokola bana Dadi balali libanda, bana Dadi bale loso batie supu. Soki bata quartier bazalaki te, me lelo bana banga bavanda wapi? Lelo nde na ngai kozwa bana wana nyonso to bozosala mpoka boyokisa bato mpasi. Pourquoi na niveau oyo tozolakisaki mpasi na biso, bato bamonaka mpenza mpasi ntina suka? Mpo na nini boye? Nanu yeba na age no ndenge oza wana, oza mokolo makasi. Nanu kotalaka ozolela ya Dadi, ya Dadi, ya Dadi. Moto anyokwami na Dadi na hôpital eza mwana ne ya mwasi, ndeko na nga mwasi. Ntango mbongo ye ndenge wana, yo oza mwana mwasi, fo zongaka nsima. Otiki bana mibali bosala oyo bolingi bosala. Yo talaka ata yo na poche na yo, sans compter mama Olive, okosombela ndeko no chaussette, okolukela ndeko no cravate. Makolo na yo wana ekofuta mbongo mpo bambome ndeko na yo. Me ndeko no akoti na se ya mabele, abandi nanu kopanzana, nanu bakundi ye te. Epuis mpo botika na bino te, bosi bozokisi biso, boyokisi biso pasi, me bozwi mbongo boke bokundi yango, ale na suka nango te. Biloko lokola mama Olive ayelaka bino biloko ezanga chambre froide, ale bobandi kolamba na butu butu, bobandi kokimisa yango na butu butu, bobandi kotinda yango mpa bamakangu, bobandi kotinda yango soki na batata basaso na bata, bobandi kotinda yango boye. Famille ya nzala, boza bata soni, boyokisi dadi soni. Bozala na tia nano malili kino anga lelo, bokoyoka nga lelo balingaka boye te. Koma bokosambwisa dadi ntina suka, asali bino nini? Dadi azalaki na bolamu na ye te, hein? Dadi azalaki na bolamu na ye te. Non, bozana bozela molunge. Non, bafamille ya boye malamu te. Nanu mwana mwasi abetelaka tolo devant bana mibali te, pamba te Bible elobi ke mwasi azwa parole te devant les hommes. Eh, sikoyo eza na parole oyo okoki kozwa, mais yo mwana mwasi, bana mibali bazali tellement kodomina bango na kindoki. Yo ozwi nzela, yo moto okokunda ndeko na mobali, ozwi mbongo nyonso oyo mama Olive ayaki nango, oyo mama ya Tshisekedi ayaki nango, oyo nani mwasa kamera mama na ngai nde okuna nini kuna na mosu Amida ayaki nango, obombi mbongo nyonso, ekosiso pasi te. Yo ndenge ofandaka na ozalaki na 15 000, osobomba 15 000 na vie na yo kala ti okola ndenge na mwasi molai monene, ndenge oti plante makasi, oyebaka ndenge batiaka mbongo na kati ya banke, babandi otindelo lettre nini mpo okende kokontrolaka mbongo wana eza na banke. Ide wana ewuti yo wapi mpo liwa yaya na yo esambwa? Ide wana ewuti yo wapi mpo liwa yaya na yo lelo ekóma na monoko ya bato nyonso? Yaya no azokende na bandindi, moto monene lokola dadi, bosali soni. Tu wana kaka mpo Olive asala, tu wana kaka mpo Denise asala, tu wana kaka mpo mwasi ya kamera asala. Bongo yo ndongo oza na mosala no nini? Yo mpo okokunda yaya na yo, ozalaka na bamakangu na yo, ozalaka mpe na mibali na yo, oza mpe na bacweke na yo, okokunda ndeko na yo, ndeko na okokende ya kosambwa te. Nayebi kokoyoka message na ngai oyo bosali dadi, soki mpe Vincent aza na Yesu te, bokosala ye eza malamu te. Na place ebongi obatela Gisele, aza mwasi ya yaya na bino, aya encadra bana nyonso oyo dadi abota, me na suka nango nanu kutu bake kunda dadi te, bozwi bobeti Gisele nzete, bokitisi ye akende kolela kokunda mobali na ye te. Biloko nyonso bayaki nango, boye kopona, boye kopesa spaghetti, bovandaka na poto, boye kopesa manzanza batomati po asala nango nini? Ebele ya bacarton oyo nyonso mwana mwasi wana ayaki nango, Olive alobi no, boye kopesa mwana mwasi oyo biloko oyo, epuis boye kobimisa ye na kati ya ndako na bana. Bozoluka communauté de bien, bokabola, bokabola na garantie ya ndako. Pourquoi motema ya moto eboya bolamu? Mwana mwasi wana akoliseli bino bana oyo ndeko na bino dadi aboti na balabala. Mwasi ya liboso abotaka ye, azwi abokoli bango, badati wana bakoli na maboko ya mwana mwasi oyo Gisele. Mais lelo bozosala boye mpo na nini? Eloko nini bolingaka bosukola ye? Bokosukola ye pourquoi? Genèse, Apocalypse etonda nango bato na nzoto. Soki mpe toboyi no komema Bible ya monene, tokomema na telefone. Eloko nini bolingi bosala baceremonie? Ceremonie ya nini? Batandu bandoki, ceremonie ya nini? Bokolalisa na bato na kati ya mbeto, makambo komona na ntongo. Yebisa biso, mokili ese change. Mama, todiembela Yesu ntina suka. Bandeko ya dadi bandoki e oyo bolie wana, bokolia lisusu wapi? Boza na place ya kolia te. Ekoki bino mbongo wana ekokanga bino na kingo, parce dadi ake ya kopola, dadi ake ya kopola, abandi kopolela na kati ya Kamaniola. Bakufi bato mibale oyo basalaka mosala ya maboko, me bomoni organisation ya moninga te eke propre ya bino, bobombibombi bambongo. Batuna boye: nanu nanu oza nani? Yo nanu wana oza nani? Yo kaka nanu, yo kandoki ka nanu, osimba kode ya famille oyo dadi azokende kole eza ya kopanzana. Oza nani okotuna ngai makambo ya famille na biso na kindoki na butu? Me na moi na koloba, parce que bosali yango mpo biso toloba. Koma bokokomisa dadi ntina suka. Soki ezalaki te ke bato ya bateatre, me lelo lelo elingaki eleka wapi? To bato ne mosusu oyo abwakaka na mabanga, yangani azalaki na ye, soki Lora, soki Lora Miokono oyo kingani kingani, bango nyonso tolo baki kolela ye, bazozwa moya kolela motu na bango te mpo na buzoba bino bosali. Famille ya dadi, famille ya nzala, eloko nini bolakisi kipasi ntina suka? Mama Olive, omoni bato basalaka théâtre, yoka ngai ya mama Olive, omoni bambongo okenda kopesa bango. Bible elobi na biso ntango ozopesa liboko, liboko oyo eyeba te. Yo ngani ata liboko eyebi te présence na yo, ekoloba kaka mama Olive oye kotika quelque chose. Mama Denise, soki yo yangani omonani te, totindi bato bakoyeba kaka ke eloko eyaki, tozalaka bandoki. Ozomona? Soki olingi opesa bango eloko mama, banda kopesa bango ntango baza na bomoi. Bato ya théâtre oyo, félicitation na ndenge ozweli bango assurance wana benda. Félicitation na mama Denise, bravo, omérité. Voilà, parce que bazosala mosala oyo bazotoka, hein? Bazosala mosala oyo bazotoka lokola babilali. Nazomona papa oyo mosusu wana oyo azalaka neti impoli boye, tata na aloba babêtises wana, makaya aza na pasi na motema. Ozomona ke tata ngo azoki koloba te, azomona ke bana Dadi bakomo souffrir, akoki koloba te. Mais yo nano okolala epa makangu na yo, otiki bana yaya no libanda epa bavoisin. Soki bavoisin bazalaki te, nana kozela bana yaya na yo? Yo mwana mwasi alokolo kilo zozo, yo, yo nanu lelo ekobimisa makasi na liwa ya ndeko na yo. Mama Olive, zwaka mbongo, opesa bato oyo ntango baza na bomoi, batonga ata bamabele mpo na bana na bango. Ta bana Dadi bisika bakelala, soki bavoisin te, soki batacoin te, mais lelo bana na bazolala wapi? Tala batandu oyo makambo basali na nsima liwa ya Dadi. Vraiment, boya kowela na garantie, mais c'est combien? C'est 1000 $. So c'est combien? So balongola bamwa oyo afuti te, 750 wana bokopesa yango ye akabola na bana ba, akosala nango nini? Oh, oh, famille ya bondoki boye ndenge nini? Mbongo wana ekanga bino na kingo. Avant bozwa yango na banque, bakosenga signature ya Dadi. Bokomona ezalaka boye te. Mama Olive, kanisa bato ya théâtre. Mama Denise, kanisa bato ya théâtre. Bolukela bango eloko, baluka bamabele ero baza na bomoi. Oyo balingi bamabele te, bamiliela bango moko ntongo baza na bomoi. Tala niveau bafamille yango, mpo bayebi ke bino bozali lelo. Soki motu moko akangi misu, tolia ye, mpo yo oya kotikela bango bacarton. Ntango ozoya kotikela bango bacarton, mama, koya kotika aire wana te. Nzela bakunda bamowei, aloyeli bango carton, oyeli bango na mwa frigo mokie, mpo bazolamba biloko wana ya kotokisa ya bouillon. Mais ya Dadi kote elekeli emonani te. Mpo na nini? Kibusenzi eleki, kibusenzi, kibonzala, babimisi kimotema mabe ya bato bakongo. Batandu tokolia likayabu na kwanga. Yo yaya Mbandaka, yo okendaki na Mbandaka, okomi kovanda no na Mbandaka kuna na soki Mbandaka e Mbandaka de nayebi kutu te, libongo kutu nzela nayebi yango te depuis nakola boye. Na nakenda bakoto wana nyonso tu te. Sikoyo yo ovandi ndenge yo yaya Mbandaka, moto lokola nanu abanda komvukaka yo, ye asimbela bino makambo nini na famille? Ye ka nanu wana asimba nini? Mwana Dadi oyo amoni na tata na ye mpasi na hôpital, bonga botika mwana wana ye moko agere ata bamakambo wana. Bino bamikolo bolandalake na nsima. Ye nanu wana bakwetele, so bakwetila bikotele, nanu bikotele, mpo bikotele eza moto akangaka mbongo, eh? Mais boye te. Nanu oza mwasi, oza na mobali, oza na bana. Soki lelo basemeki no basali oyo osali, est-ce kozala malamu? Yango basemeki bosila te. Basemeki makambo ezalaka na Kinshasa, elanda biso awa, mpo libala ezalaka nga na mobali na nga na balettre na baniongo na bana toboti. Bamabala oyo kaka bomona, tobenga mama mobali, mama mobali aye awa. Ntango akomi awa, mama mobali akomi opesana bizu na mobali, bozangi nga respect. Bana oyo devant nga navandi, baza kopesana babesi. Nga navandi wana, bazotosa ngai te. Okende kolala kuna, bokoti na chambre avant, botiki nga na salon, bozangi nga respect. E nakolia te. Omoni niveau awa tovandaka na mibali na biso, biso moko na balettre, na kopotana, na kozanga koyokana. Yo nanu bakwetila bikotele, omoni mbongo oyo olie ekovanda yo te. Omoni telefone oyo ozwi mpo bato poto babengaka, bapesa 10 code, 10 chiffre, eloko te bakopesa yo te, okozwa te, parce que boyokisi biso soni, bolelisi biso ntina suka. Nakomi na référence oyo, nakomi na Kamaniola, nazokende, natalisi talinga batiaki Dadi place oyo, eloko bokotia, eloko bokotia ye wana eza soki biloko biso otumbaka barbecue. Ovanda ozotumba bakamundele na se ya moke, mopepe ye elingi emema bino mpo bokwelaka mopepe wana. Mais bino bokoki kotia yango. Mwana mobali ya bato, mwana mobali yango nani? Dadi Ditambala nde moto bosambwisi ye boye, akomi lokola mabumu ya ngombe. O famille ya ndenge nini oyo boye ko? Mama Olive, zwa soin ya bato na yo ya théâtre. Mama Denise, bamilela aire oyo. Mama, mama, bamilela. Mama kinga kati, bamilela aire oyo. Kaka bino na mpe mama de mama nani o oh, mama ki Denise, mama kanana. Ntango sikoyo, ntango makambo nyonso ozokoya, ye kaka moto azosalisa bino, apia bino aire oyo, bomilela. Namoni bolingo na bino bata théâtre, namoni mpena bolinganaka te. Modèle boleli bandeko na bino, apart kaka bikotele kuna asalaki kibikotele na ye kote wana azalaki na raison, akimaki ne na mbongo. Mais sikoyo kote ya Gisele, bomoni ye yuma, bomoni ye kizengi, bomoni oyo mosusu deuxième bureau tellement kayeba trop, bobengani ye avant. Yo nanu okokutana nango, nanu oza mwana mwasi, oza na mobali. Mama, bakolaliso mpe na bandeko mobali no na mbeto. Lokola bolingi bosala Gisele, lokola bolingi bosala Gisele, bakosala yo yango. Tozovivre kaka na se ya mokili oyo. Zwa mbongo wana, lia yaya, ekosila. Yo moto osutukeli 15 000, soki osali makambo ya Poto ekosimba te, oke makambo ya Turquie okokɔta te, parce que bana ya Dadi bazoniokwama. Mwana Dadi ase retrouve na hôpital na mama na ye, parce que condition à vivre nango esimbi te. Depuis papa akufa, bazalaka l'aise te. Gisele ake kosutuka na bana na hôpital. Ale, bino bovandi, bovandi na bapake. Yo Gisele, oki okolela na mibali no bakuluna. Ale, ozwi sikoyo mbongo ya yaya na yo, okotya na banque. Yo oyebaki banque? Yo yebi songa liputa te? Yo yebi soutien kote batiaka mbongo te? Yo yebi papier mouchoir olingi okoti na caleçon? Yo yebi banque? Okende kotiaka na banque na ntango baye kopesa bato ya bathéâtre. Mais non, eza soni. Yo moto bongo kosukola yaya na yo, boye kosukola Dadi na libanda, botiki hôpital. Moto aza na mbongo ne Olive apesi, boye kosukola na libanda, bosukoli Dadi na libanda. Na banda ake kutu sans maquillage. E bisengo ake boye, ake na ndenge asali te. Buzoba mpo na famille oyo ya batandu. Bolobaka bino batandu banderi, soki motandu munderi, batandu basenzi, boya minderi te. Mama Olive, kipe bato ya théâtre, zwa soin na bango, kotika bango te. Bamame mpela nyonso na bamilela déjà, bamame mpela nyonso bamilela, bato nyonso ya théâtre bamilela déjà. Ozomona niveau ya famille, lokola bayebi ke yo oyaka na ba 17 carton, 25 carton, babanda koliakaliaka bango mpo bango bazwaka bamimbongo bampiodi, bazwaka mimbongo batilapia, yoka mosusu kuna bamakaroni. Yoka niveau bamilelaka ere oyo. Famille oyo baza bato te, bakokodioko nyonso oyo bamilelaka, Balava nyonso wana bamilielaka, bato tu wana nyonso ya bathéâtre wana bamilielaka. Bato ya théâtre, bravo. Ebakata, bravo. Batop nyonso wana, bravo. Vraiment, boleli ndeko na bino, mais famille nde ebebisi. Famille esungi te, famille eyokisi biso soni. Bo ozwi telefone, okimi nango mpo biso bato apoto tosaloni tokopesa ko 10 chiffre. Moto apotongo mpena nani? Bisengo ye moko ndenge akundami na sa mabele, asali elali londa pasi na vie. Ale, biso toyoka kopesa mbongo, yo nani? Boluka soin ya Gisele. Bokobimisa mwasi aya na bino na ndako boye te. Bobimisi ye ke nini? Boboyi dépense, dépense kuta kokende kokunde, bosala te. Bokende kokunda Dadi na cercueil, bosali butu butu na kwe mpo bamenuisier cercueil oyo bakundi Dadi, bakokunda yango ata mwana kuluna te. Tala ndenge bosambwisi motu ntina suka. Moto aza na art na ye, ekundi ye ntina se ya mabele. Entre temps, bamama bato baye kopesa bino mbongo, me mwana mobala na akoti na motoki ya mobesu, mobali molai monene boye, baye kosukola ye na tinel. Mpo na nini bino bozwi mbongo, bovandeli nani mpe avandeli mbongo? Mwana ya mama ye moko, soki mpe soi disant tata mwasi nanu nanu bakotele. Non, boye te. Nanu luka vie na yo. Toyebaka ke aleki ya Dadi e, ye moto alelaka Dadi e, ye moto alatisa ye, moto alatisa yaya na ye. Mbongo ya théâtre ye na nsima, mais ye moto na bachaussette na bagants, biloko nyonso tu, ye moto atie mpo na yaya na ye. Yo eloko te. Yo mwasi alotoko ya whisky, yo mwasi azododo, ozali baya kotika mbongo mpo yo ozwa mbongo wana, obanda konyokola bana Dadi. Non, non, mokili ebongaka boye te, boye te. Ata na ara Dadi, totalaka ata bana wana. Bino bobwaki bango, biso tokobwaka te. Gisele, yoka conseil na opesa yo. Mosala mobali na yo ekolesa yo kaka. Ara Dadi akufi, aza na bomoi te, mais biso toza reconnaissant ke Dadi azalaka na mokili oyo. Bana na ye, jamais tokolekaka bango. Tokopesa boye te na mosika, ata mosusu spirituel tokosala yango, na molimo tokosala yango. Atako totindi eloko te, tobondela Nzambe, tozoyebisa Nzambe maloba mpo na ye. Tokokutanaka, toyebi ke non, oyo bana Dadi, tokosala oyo esengeli kaka bato basala. Tika bango balia 45 000 wana, balie. Tika bango balia 45 000 oyo balie. Yino yo yaya, mbandaka eza baje na bino. Okomaki nano na mbandaka ndeni yo bongo okende na mboka na bino batando te. Okende kobakisa kindoki. Vraiment boya na kindoki eh. Biloko bosala ata bowangani boza na kindoki moto akoboya yango aza te. Boza ba ntshor, boza ba banani ba pumbwaski. Eh? Boya ba ndeke. Ah, bolie dadi. Bolie dadi kaka boye, akundami kaka boye, omona mbala bato bozomoni azoloba na monoko na kati ya motema aza na kimia te, ayebi ke famille na botami bakodame ngai. Alobi tika nasepela na ngai namelaka na ngai na ntina. E bisengwe. Azwa ata mbongo ya madesu. Mpo bana ne bakende kolia. Lelo bana dadi bakomi olala na coin pa bato. Ba voisin batandekeli bango biloko balala. Pourquoi bosambwisi moto ntina suka boye? Eh? Mwasi wana ata mokolo mosusu bokoya boya otala bana te. Oh famille ya bandoki. Coutume esi esila Gisèle. Bondela Nzambe. Basali na Nzambe bakobondela mpo na yo. Bakosukolo na sens nini? Kala kutu ezalaki soki moto akufi bongo bowuti ebembe boye bosukoli maboko. Mais makambo wana esila nga kutu biloko wana nakuta yango te. Bosukola maboko kuna na cantine na ndenge. Bandoki batandu. Bandoki. Mais batandu ya bien bazali nayebi te. Mais oyo mpenza basi balakisi ya bandoki. Tokokotisa Vincent na makambo oyo te parce que Vincent aza aza ne libanda ya makambo oyo. Vincent aza mpenza libanda mpo ye abundi na ndeko na ye. Mais eza kaka ba famille tozobotama nango, ba famille ya balokosoir, ba famille oyo balinga mbongo. Ovandi boye bango bazoyokana na banoko ya mboka balia yo mpo mbongo ya kokota. Mama Olive koyaka na mbongo noki te. Zela nano bango moko babanda ba organisation na bango. Ou lokola bango moko bato ba théâtre bazali, boluka ndeni bokosala mpo bakundaka bandeko na bango. Mais mipesela bango deja ba 15 000 ozo mipesaka libela batonga bandako mpo na bana na bango. Bongo lelo soki dadi atikaki ndako, mbe bobengani bana wana na kati ya lopango, bozwi babuka lopango bobotoli ke mwasi oyo abalaka yo te. Mais bobosani ke mwasi wana akolisela bino bana. Gisèle vie eza molayi. Osali no eloko te omekufeli mobali esali eloko te oretrouve mpe kozonga mutu kozonga mpe kaka mutu nanu wana tia ye mosika na yo ennemi te mesango nini sango te basemeki bazalaka su na kati ya mokili oyo semeki ezalaka ngai na mobali na ngai na balettre na baniongo oh. na kayu na biso nde tozobeta wana oh. semeki yo mpena semeki basemeki ya malamu baza na bango neti lokola ngai mpe nde naza boye na basi baya na ngai na bandi kosala bango biloko ya ndongo nde bandi na ndeni nakenda kutu ba France ba Belgique nayebi kutu ba porte ndako na bango te etali nga tata babundana kuna bango na bango bazobundana kuna nga babunda wana bolingo na bango tata mwasi nga bien boza bien eh, bozala bien okomi oh, na ndako nakokoma eh, eh, oh, ye azalaka kaka boye po etali ngai te oh, kasi ye na mobali na ye bilengi wana oyo ntango ya banoko na mobali na ye yo nano ozalaki wana te dadi amoni mpe azalaki moto ya nzoto ebele ebele ntango bandoko na mwana mwasi wana bino bozalaki bana 5 Pona koyokisa epasi etake moninga na bino mwasi ah, bandoki batandu Gisèle zwa kimia vanda kaka place ozovanda nzambe akosunga yo nayebi ke ozokoka te na vie oyo oza nango mais ozopasse na baépreuve eza temps eza temps supporter nzambe azomema na esika moko boyokanaki te Tika batando balia mbongo wana. Mais lobi nango bakosenga bango signature ya Dadi mpo babimisa mbongo eza na banque. Bato bakangaka mbongo na senga liputa bayoki esengo kozala na ba papier ya ba eleve bancaire. Na ndenge nini? Visa carte na code nini bokobeta? Na miri nini? Boni boye ko bolinga bolobisaka bato makambo ezanga ntina ko eh? Biso nyonso to tokanisa mwasi ya Dadi, tokanisa bana ya Dadi. Moto nyonso to akutana na Kinshasa aluki ata esika bazali ata loboko ya pamba otali bana boni eh, bien mpo makambo ya boye kindoki ekotaka soki aningani wana sa kozanga Yesu bakosilisele bana amoni kutu mobali ya molai monene basukoli ye wapi na kikoso dadi oyo ebongi basukoli baparfume donc akende ma bien parfume Mais ye mwana mwasi wana nanu aza na tante amona bakende kobuka kaka ya na ye mpo azwa mbongo akanga na songa liputa motema ya moto ezanga bolamu nanu yo bazolobelo na minoko ya bato nyonso yo mwana mokongo ya ndenge nini otiaka motu na se te motu likolo likolo soki ozalaki mongala na ngoloko oyo ameli lotoko mais yo mwana mokongo ya ndenge nini oyo ozanga koyoka soni yo mwana mwasi ozoloba ozozwa mpena audace liboso ya bana mibali batunaka mbongo eza wapi epai ya yo moto osimba kode ya famille wana mosuni ya dada ekokanga bino Kaka nde boyokisi ye pasi na bana nde bakomi kosutuka na ba hopital. Bokoyeba bosali ndenge wana boyebi ke tika totindika ye Olive akoya lisusu. Tika totindika ye Denise akoya lisusu. Tika totindika ye nani mwasa kamera akoya lisusu. Mais non oh. Vraiment, je vous aime beaucoup. Bolimbisa nga vraiment ndenge na mati eh, te eza pasi toza basi likambo ya libala ezalaka mpasi ezalaka likambo ya bato mibale yango nalingaka te bato balobaka lobaka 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 na likambo ya libala mpo oyebi ndenge baovanda te yaya kovanda na mobali eza neti na ntongo ovandi ne journée mosusu na butu ovandi ne journée mosusu oyo ezoleka bino bokoyeba te boyebi bitumba boni oyo fi wana bunda te biso na bino toyebi te tala kaka lokola badadi akobunda combien de fois mwasi mosusu azolela kuna na gauche e ngai ye shero opesaka ngai babizu e dadi nango okufi kaka na nkombo na ngai ye mais azosupporte nyonso akoki mpe kokwea azangi atiki bana wana siko mwasi ndonga naza mwasi akolengela oyo aye na famille na bino abokoleli bino bana akombeli bino ndako na nkombo ya makasi apanguseli bino ndako na loke ya makasi wana bapangusaka mokongo egumbamaka esalaka mpasi mwasi ndonga naza mwasi ya kohonore ye mwasi akopesa ye respect bolukeli esika avandi bokomi koya kotalaka bana oyo ndeko na bino atiki bino ba bakongo yango nga eh, libala na bakongo eh, mona yango movanda yango motalaka nakokengela bino na nsenga liso mpo boa bien te mobali moko aseka ngai mokomo deta aseki ye nasekaka ko ngai alingaka ndonga te nalelaka nalinga likambo elekela ngai te obi nanu wana apesi nga kanda moko mais non ngai ya nanga mobali akufi lokola badadi bongo mais non ngai ya nanga fala alati nini na nga nabongisi yaya na nga nga moko nazolandela yaya na ngai natala ndenge batie ye bato mosusu bayokaka yaya nosolo kopola mais yo ovandi kuna ozomela nini agene bakongo bongo bosila soni kala bakongo balaka nde bata soni mokongo tala motu tala ndenge botyaka mitu na se sikoyo bakongo bakoma kaka boye misu kaka boye kaka boye kaka boye okasa batetela hmm. bosala likambo bayebisa nga te boyebisi nga nini oh arlette mbole oyeli nga nini na kini komata na avion te kende koluka gisele mwasi adadi kuna place azali yebisa mama etage botala nanu mwasi ya dadi ndenge aza na bakongo wana batie ye libanda aza na place te azolala libanda boyede ata mwa centime ekosala be biso mosusu bana poto leli semekwa koto bokutana kuna bosimba bango ata na loboko esala be baza bana oyo moweyi atikeli biso dadi asepelisaka biso na vie aleka biso boye te mwa biloko na ye wana esala biso malamu olobi nini Andre ba bonsoir ebele. Oleli makasi eh? Anaïs Mianza makambo eleka na mokili ngai abaki na kotuna yo. Tande babimisi mwasi bato batie ye na libanda. Mwasi alambela bango tala tono ya madesu. Mais bato ya théâtre baza na bolingo eh? Ngai nakasa neti balinganaka te nzoka nde balinganaka makasi. Maye ya sika. Maye ya sika eh? Debi jus d'orange. Mwana nga joyeux anniversaire. Nasana na kanda makama dade na leli na leli ti na lembi. Mama de garçon. Mama de garçon bana kuna bazolala libanda eh. Batie bango libanda. Baza na place te. Bandeko ya dadi batandu wana baliaka na fourchette na mbeli, baliaka likabo batumbi mwa ndambo babalusi bazongisi boye mosusu wana kuta kimaka komi na mbandaka. Aye mbango kokala ko carte ya banque eza na bango nyonso siko bayebi kobeta code te. Ekomi o 3 mois. Bolobi nini? Sylvie Mwamba seki Nicole nakobenga yo mbala mbala na ngai nayebi naza nango na mutu nazoyeba Anaïs Mianza eza pasi hmm? Del Teresa Kisoka makambo nyonso toso na bino aloba eza pasi ezosala nga pasi bo comprendre nga Nicoleta Ben Anthony balobi yo oza na collection ya 2020 ya sac ya sika ososombaki yango kosomba lisusu te bana dadi Minerval tokipe bango mama nyonso tu wana eza pasi so totiki boye na famille miyibi boye eza pasi tokotisa Vincent Tshiluiji na makambo oyo te ye aza kuna te aza libanda makambo oyo Vincent kutu ndenge azala tobondelaka mpo na ye mpo modele azala ye kutu bakotoke kaka boye toke kuna vraiment hmm, mwana ya eh, atiki mwana ya 8 mois bango bazotala yango te neli ifeka ndeko na nga makila bazwi bango batie bango libanda na mwana oyo ya moke ya 8 mois tala bana dadi batieli bango nzungu ya loso bazolia esika moko nzambe mwana na nga promedi nga biloko ndenge wana ekoleka te na famille banani nga moko famille nga moko nde naza social nga moko nde naza soki naza na bafamille na nga partout partout nana koya komeka nalalaka na buka lopango na nga nakotisa yango koto q e, etali nani nani so aza ligne kuna anne kalambai toyebaka nini tokosala eza mpasi dadi kitambala ake solo ake apoli yo donc ndenge aza naza na sa mabele nano mino elongwe ye te babengani mwasi na ndako. Ah, moni kanda bazopesa yo eh, Anne Kalambayi. Tokokende na Kinshasa tolo na se kanda makasi. Omoni mwana mwasi wana nanu wana. Nanu wana bandaki kolela ya dadi ye nzoka ndala bi tokotisi ye. Olive akoya ye. Olive ye alingaka kutana na Olive wapi? Ye. Soki dadi alekaki na batele te. Ye kutu ebongo azalaka kutu asepelaka totalaka ye aleki ya dadi ya tosungaka ata ye ata na babiloko ya mike mike. Mais makambo ye asali wana biyekelesa olobi nini o? Yo olobi eloko te. Sylvie Mwamba lokolo ya lokolo ya Congo TV eza pasi mingi hmm? Pasi makasi naza na raison belle biche de Jésus naza mama moboti naza mwasi na ovandi na mobali lelo lelo bosombaka biloko na mobali na yo ovandaka na mobali no pasi oye bango bayebaka te bayaka basutuka ba yango mpe nzambe ba merci poto eza bien semeki moko so aye na ndako abandi kotala na kobo tuni ye nini yango eloko ozotala mbala ebele bo mpo tozalaka na poto totunaka makambo nyonso to eh. Chérie ayaki na ndako azotala tala te nga otuna mobali moko ndeko no ayaki azononga nonga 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 azotala tala nini hmm? te otala mbala ebele ebele te mpo bango bayaka bien naza na raison hein oui moni ah. naza na mobali moko na ligne hein mweneke ebulayi na ye eza te ah. Nina beauté makambo oyo eza pasi oza moboti mama omema mwana na mokongo oyebi pasi siko 5 5 bonsoir nina na ngai bana mitano dadi mpe abote do bana mitano sa komoni oyo akote kuna kutu tozotuna te me tu wana baza bana na ye ebongo batiki afanda ata de mois lela mobali na ye afa etali mpe bango te fale bakende na bango kaka oyo ambandaka mati masuwa soki bakomata lukala soki babengaka nini ezalaka bamasuwa mpo avion kuna te kaka masuwa kuna na bambandaka kuna la gloire de dieu hmm? aluka nkau kuna aluka nkau aluka nkau aluka aluka soki amoni esimbi te aluki fale afuteli etike azongi hmm? famille basenzi boye boya makambo akoloba na nga te dadi apanzani te babengani mwasi nde na ndako dadi ndenge aza wana aza nanu kobima mai ntina matoi angelika eh? dadi azobima mai na matoi azobima mai na monoko banzela ebandi kosala ye bango bazwi mwasi batie na libanda bafamille ya mibali bozalaka mpe mayele mamidia te ezwa moto na nzambe tozalaka mayele na basemeki oyo ngokutu te obenga mobali na nga mbala ebele te mpo na kolotuna shera abi nini o so omoni shera aloba bien te bolingo moko okozwa tia kobimisa nga makambo asemeki nde balobi bandeko nde balobi mpo bandeko ya mibali baa bien te bolobi na nga nini popo lema esali mpasi makasi grace bwania hmm? tala bana wana fifi tomati molobeli eh, bana dadi baza libanda fifi na ngai baza libanda bana baolia nzungu nayoki mpasi bana baotoka loso bazolia omona tina na nzala donc ah, yesu liwe seigneur hmm? mais bata théâtre bazalaka na bolingo makasi eh? wana vraiment tose trompaka Dollar Lompole bata théâtre bazalaka na bolingo to se tromper te namoni nde baleli mundeko na bango vie de loin aleli kolela moko neti lokola benda ye lokola bazalaki na lisolo moko boye ya suka azokoka te alingi asala ndende donc Uh, wana nanu azoloba bosisa noki tokende kobwaka ye mbongo ngai nakotaki na banki nanu bato bazolelelo boye eza bien te eh, del teresa Hmm? Ndeko na nga Odette, mama Deta bafuti ticket te. Mama Olive nde afutelaki bango. Ah, afutelaki bango ticket ya wapi o? Po bakende wapi? Hmm? Mama Olive abimisi mbongo. Mama Denise abimisi mbongo. Ba, nani Amida pe abimisi mbongo. Tala nano mbongo ebele. Tala nano famille oyo. Mais bazwa ata ndambu wana bakunda. Dadi bake kunde na cercueil ba cercueil babetaka na ba 17 heures wana kokokoko kota kimbangu kokoko tala yaya ngai nayebi bakoto nyonso to wana te balekisi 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 bapapier wana uu basaleli cercueil ya mbangu mbangu dadi amiyokela esengo yo moko ntango azalaki na vie ayembaki bisengwe namelaka na ngai na ntina ayebaki naza na famille ya mabe yango namelaka na ngai na ntina e mosu azotala bana na ye aba mokolo nakokufa boyebi nzembo ayembaka mokolo na kokufa ah. nyonso ya mokili ekoleka nakokufa na ngai ye ayebaki deja pasi pasi makasi likambo oyo nayoki mpasi boye vraiment nayebi te lobi nalali nabaluki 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 na bi nzambe après liwa donc likambo ya koloba ezalaka te dadi mpenza akei bana nde bakomi boye bana bakomi olia en vrac boye. Mama na bango depa atiaki mutu na se. Mpo na nini aboyi na ye basale ba cérémonie amemi ngambo babengana deja mwana mwasi wana nanu kutu mobali bakekitisa ebembe ne na se te. Mwana mobali dadi akei ya kopola. Dadi akei na solo. Dadi akei mpo na nini babengani mwasi mpo bakanisi neti bato association ya théâtre bapesi mwasi mbongo. Nzoka nde nanu bapesi na bango mwasi mbongo te. Na mbongo wana balandela. Motema ya moto ezanga bolamu. To respecter ba weyi na bana oyo batiki. Bana nyonso to baza bana na ntango ya liwa basanganaka na bango. Eh? Biso mpe baoyo bamosusu tomonisaka basemeki na biso mpasi totika. Toza basi biso nyonso. Totika biloko oyo. Oyo bomoni nanu asali eza na bananu mosusu baza na kati ya mikili awa. Omona ndeko na okende kozwelaka ye basi moi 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 yaya mwasi wana kuna merite yo te mwasi wana kuna merite yo te e mwasi oyo e tomona yo so oza na bomoi te e biso nde tokotya talo na ndenge nini yo kaka moto ochangelaka bandeko no basi eh, nasweli yo kutu kingani moko alinga sola na yo mobali ya mutu e bongo esani aza ndeko na biso te mama boye te yo mpo oza mwasi ntango ozoloba bongo omonaka oyo tomonaka sanza oyo olingi basala te kosala moninga mwasi te bananu wana baza ebele na poto toza na bango awa omona mpe abengi yaya na ye nzoka nde abengi yaya ne mpo apase ye telefone asola na makangu mosusu ya libanda yaya aza kuna e eh, yaya ngai nake kina epesa mbongo namemela moto wana kuna e eh, wana mpena mwasi akobala oyo oh, ndenge boboti bongo ekoki ye te ya merite biso na famille na biso te yo nani mama yaya nokotalalaka na mwana mwasi wana yo ozalaka te botuna nga fati yo oza na bandeko ya mibali te biso tosoldaka bango bakenda bakenda na basi na bango ata azwi mwasi elongi etengama etali ye na mwasi na ye toyebisaka bango moni bino oyo mosusu kuna akenda kobala mwasi ya mokuse totali ye kaka tobi eh, eh, alata talo bokokana etali bino mosusu kuna akenda kozwa ya muyaka tobi muyaka eh, eh, muyaka na famille eh, tobeti maboko ya esili etali biso te mpo biso moto komema pwa wana te bananu wana miyibi wana bazali awa bananu wana bazali ya mwasi aya na olobisaka ye te mpo na nini eh, ngai nasepelaka na ngai na ye te ngai nasepelaka na ngai nde na mwasi intel mais pa mwasi wana banda kosepela nde ntango bandaki kopesa yo bananu wana toza na bango awa yano moko ozotelenganisa ye lokwa mpe kisi ekoma alie biloko na ndako ya josé alie biloko na ndako ya betine alie biloko azoliaka bakisi bakisi bisika azokende tiaki kokufela mwasi ya bato innocent na kati ya ndako tosala bino awa bananu wana miyibi wana kinshasa wana bafamille wana batando toza na bango awa ti hmm? Ya azalaka mayele na quartier. Zalaka mayele mwasi ayeba to. Ya azalaka mayele na quartier mwasi na mobali ntango bavandi bango mibale baya eloko moko. Yo wuti wapi? Eh te biloko nini surtout faut bombisa yango kaka libanda epa pembe na mwasi oyo te. Eh eh te. Te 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 ya na biso amoni pasi mingi na vie na ye po azwa. Yo nani mama? Mobali asalelaka kaka mwasi. Mobali akoluka biso te tokuta ngo deya na bible mobali akokata pongi akeluka mpo na mwasi mwasi ana place moko ta koluka mpo na mobali sikoyo bino basemeki wana bowuti wapi ta babengi yo na afrike oye na mokanda ya ndeko akotisi yo awa oye na mokanda aye bo mwasi aya na aye abengi yo oye okomi kobambe nzete omona yango wapi biloko nyonso toni yango ezozongela biso eh. omona depo okende na libala olelaka kaka mpo makambo moko osala motu moko boye na vie bikotele moyibi ya nanu wana tozali ape biso mpe tolingaka basi ya bandeko na biso te eh, ndeko na ngai mobali kitoko eh, ye bongo basi mbalingaka eh, eh, bongo mwasi ane na ndako mabe awa mama ezalaka elongi te kitoko mwasi azalaka na elongi te bizaleli na na mbetu kuna yaya na bino ta mosusu mpe akokaka nde makambo te me mwasi wana asupportaka ye kaka supportaka so bapesi oyo yaya na yo ta mosusu baguyi olingaka okolinge na mbetu te bozomona niveau yango so moninga abali ezalaka nzela ya pasi nzela ya, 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 ya eza lokola nzela ya, ya nini oyo mwana atanga makambo mosusu wana eza te hmm? oyo moto komemela yano mokumba te pesa bango mbote basi mpe ya comportement mabe bazalaka na bango evite na yo tika bango na mabala na bango bacontinue bayeba nini balingi kosala bayeli yo likambo oyo yano asali mabe pesa ata ere wana okopesa yano foti te mpo na respect ere moko bisa yaya osokoli te basi basi ti wapi yaya liwa ezali biso lelo basi tokomaka kovanda mwasi mosusu alingi kaka amema yo motu abamba yo kaka kuna aza na besoin biloko oyo aza nango besoin nde biso basi tozalaka wana mwasi mosusu moko alingi mobali pena na kati ya bolingo ya solo nafanda na mobali na nga tozwa tozwa te me mwasi mosusu pena ndoki botunanga fatu boyo oza na catégorie nini wana fo botuna mobali moko fo botuna mobali moko. Nga namona maa bokilo abie mama e depuis nayaki poto naozwa te ya kosola na mwana na nga te. Boza kaka babesi, boza kaka babesi te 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 te. Tikelanga mwana nga tovanda nanu. Mama leka tolie, nakolia te, nakolia. Mama zuwa me mwasi ya mwana azwi oyo ya kopema okoyela pio nazonga e ndako oyo mona ngai nano nalali te, bango bazolala bazoseka na chambre e nazonga e yoka niveau. Me mama mondele omona ye na mwasi ya mwana bakenda bango piscine, elobeli bango eloko te. Me biso epa na so tokosala biloko wana te, biso te, biso toya babantu bato ya barespect bayeli yo na. Hello guys, wherever you are, good evening, good morning, good afternoon. In this time, I want you to subscribe to TV and Tolonase TV 100% Jesus. Okay? Bo s'abonner en plus, en plus, en plus na Tolonase TV. Si tu as bana nzambe, sika makambo bien zalaka donc so bolingi bomona bo s'abonner. Abonnez-vous sur Tolonase TV 100% Jésus, makambo bien. Good things come to those who wait. If you want to see good things, if you want to hear about good gospels, you want to get the latest news, please subscribe to TV Tolonase TV 100% Jesus. Bisous, ba bisous, ba bisous. Kotoko moko basali bien te. Bongo ata yo mopeseli bisous kuna omikufeli kuna. Oye na wana ndako te. Te, sikoyo nakomi na makambo ya solo. La gloire de Dieu. Babengani ba babengani mpe dati eh, babengani dati dati asazongaki na ye mpe baparent na ye moto akoli epa mama wana hey, bafami ya mibali bandeko eh, pardon nga kuna eh, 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 mama eh, te eh. Oh, yango nayebisaka bino nabangaka libala makasi malgré tota nde naokendaka na libala na nga boye nabangaka makasi mpo omona bomona bikolo motu na motu avandi motu motu moko evandi wana mwa litama moko evandi mwa kaelongi mosusu oyebi na kati ya motema nde makambo aokanisa te. Eh, andi wet mwasi ya libala eh? Vena yamba libala eza pasi. So oza na ndeko no ya mwasi ayaka ayelako kaka basi, ayelako kaka basi. So mwasi wana azosere, mwasi azosere yo mpo ovanda kimia, ozonga na ligne. Biso basi toseraka bino, eza na mwasi mosusu ya impoli, c'est bon wana naboyi te. Mwasi akozanga mobali ne respect devant bato te, koswana ya yo na mobali no eza ya bino moko. Mais so ekomi ni andi ekomi na niveau okomi osala makambo oke bato nyonso bazomona baba yo na famille ya bato, mpo basi mosusu mpe bazali babaya bango na famille ya mobali eh. Abandi koba mobali mbata na miso ya famille na ye non, wana tokomi na makambo mosusu. Mais tozoloba bafamille ya mibali oyo lokola bananu wana miyibi ya moyen te. Depuis nazalaki na kini makango no wana kini ndenge alei singa ndenge alati singa mama nga so nayebi yo bongo ngai oyo tosuki nono alo tosuki wana ata okufeli depuis nafandaki kaka boye okoto naa nango te kasi ya kisasa kuna pia yo te. Sikoyo ntango ozosala ndenge oyebi te ke yo mpo oza mwana mwasi ozoparticipe na makambo ya mabe yano ntango bando osala biloko na tanga na moni nzambe nanga so boyebi songisongi ezalaka na mokili fatu nzambe matumboli mo nga funda bandeko nanga nde baza na bayebi ngai oyo azwa koko na biso bango nso balobaka toza ebele biso na bakombo ya bakoko na biso nga sikoyo na biso nso baloba ngam na bima me nakata yango na priere ngai kowumela te. Soki namoni na mwasi kaka na minute wana nakofunda heure wana te. Ntango oyeka na ndako nazelaka mwasi avandi pembeni azoservir ozolia nakomi koyebisa ngai bozoservir ye nauti komona babanda koboyaka na bandako na bango mpo na kofunda yo nakofundo esili nango mwana ndako namoni mpe naoya nanga te ekufi nango mwana na mwana te te mwana na mwana te na nini ni biloko wana eza bien te. Ya ye moko azwa décision na ndenge na ye, aboya mwasi na ye eza na problème te. Soki aye kotalisa biso likambo toyoki mabe, tolobi ete ke wi toyoki mabe mpo toza bato toya bahumain. Mais na sens ke zwela ye kaka mwasi mosusu ye akosutuka akomona na makambo tozalaka nango. Sikoyo ye wana Gisele balingi balalise mbetu moko na mobali ya tata mwasi basala cérémonie oyo makambo omona na butu oyebisa biso na butu akomona nini? Akomona moto akala tata wana ti bakolala osenge balala na mbetu okokoma olandaka na ligne okokoma te. Sikoyo na otanga makambo oloba ndenge nini te? Tika natiki biso tokipe bana dadi mama Olive. Kipe bato ya théâtre déjà avant bamilela avant tobotama na famille moko ya balokosoir ya miyibi toyebaka kala bakongo baa bato moko ya respect nzoka nde bakongo mama ye bamela deja zododo kala bafungwama miso koleka bangala so mongala moto yaya wana mbandaka yaki akoma na mboka bangala ese azwi eloko azwi eloko te mongala alalaka nde kaka na nzete azo reve bayuma me likambo moyibi eza pena ndenge na biso te mpo nga mwa mongala navandi ata biki natikala koyiba ata na magasin te hmm, yoka niveau nanu nalobi mpo naseka eza malamu te nanu ezonga mutu kanisa mpena mwana mama na yo bobotama bapara baza te bana wana yo moto okobokola bango baza bana yaya na yo tout droit 5 te baza ebele bata théâtre bazobotaka mpe bana ebele bazoyokisaka biso mpe mpasi eh? ah. Gisèle zwa makasi tozo continuer ya koprier mpo na yo tokobosana yo te tokotindela yo 100 dollars totindela yo 200 dollars totindela yo 300 dollars et après fo tobomba kona bana na maboko ya nzambe parce que oza na kati ya famille ya lucifer famille moko ya malamu te bazowela na matungulu bazowela na tomate ya boite bobenga yango nini macaroni bozowela na macaroni spaghetti oyo bino moko na kini basala yango soki ndenge nini yango kuna soki mpe babenga yango soki biloko nini yango wana soki 2500 franc mbongo yango batie maki batie soki nini bakalingi na coin soki ndenge hmm? mawa nalingaka bino makasi ngai natiki bino eh. Hmm? Andi wetu mwasi ya libala te mabala eza mpasi ah na poto biso tozalaka na mibali na biso na balettre na bambongo na biso baniongo na bambongo ya bakayu kaka na basemeki eh. odile odile eza mpasi mingi bana dadi bazolia biloko batieli bango biloko esika moko odile makaula surtout c'est pour la gloire de Dieu tolonase tolonase merci gloire à Dieu gloire à Dieu Oh, banda natika bakisi Tu marcheras sur les lions et sur la vipère, tu fouleras les lionceaux et les dragons. Totika koyemba betise toyambula supu na tolo Abonnez-vous na Tolo na TV pour kolanda chemin de la repentance Mathieu Trinité. Repentez-vous car le royaume d'ici est proche. Tika diamba. Motika moyibi. Motika kokosa. Okoma mayele. Nous disons toujours et tokolobaka yango. Ti mokolo Yesu akoya. Rachetons les temps car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt.